Ouais. Ouais, bien. Le confinement, il est toujours bien. Ouais. La famille. Malgré tant que là, tu regardes ma minene. Tu regardes pisa minene. On va y aller dans mon bateau. Fatigue nanda, moi tout ça là, moi bien. Bandeko nanga vraiment à l'équipe on a tout essayé un peu nano pour éviter bablo mosusu avant ba danger yaka. Bandeko nanga ba congolais bato mangala likamba Congo ba bikolo nyonso balobelaka ba angolais ba camerounais ba bikolo belé a toujours loba pona départ ya ndeko na biso docteur Jérôme kokende Congo te toyebi keza mboka na yo mais c'est pas le moment. Bandeko na biso mosusu moni biso ba noir eza biloko ka boye so baninga bazoloba bonsoir maman Gisèle wa bien hein? Coucou maman Maria so baninga mosusu bazoloba tozoloba pona biso bato toza libanda ya mboka na biso bato toza na besoin Afrique et se développer mais toza na problème moko ya ba dirigeants africains mentalité ya ba misusu eza na malamu te. Alors message na eza pona frère na biso oyo ozolinga okita Congo eza mboka na yo toboyi te mais essayez nano ya ko réfléchir malamu. Bonsoir maman Odile bongo malgré msuko komona lobi te mwana mboka mutabengi senga toboyi te. Félix aza mwana mboka mais aza entouré na bato bana mboka ya solo te aza na ba autorité trop te ya koyeba ya koassire nyonso comme sécurité na yo soki ezali bato oyo bazala na ye ba proche na ye ba misusu bazokufa kabo o bazokufila ba maladi bazokufila mutu aza na bonne santé akufi ezoyebana te tala na vie hein eza na babiloko mosusu eza na bato mosusu kozala mayele ba misusu mpe sagesse mpe kozanga mais balobaka mpe la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Pourquoi maman Micheline tozoloba boye biso toutefois so bato oyo misusu bosutena Félix momona misusu bandeko mosusu totelema oyo te po tolingi ete non c'est faux ozomona face coucou maman Divine Boti nanga boni coucou maman Agnès direct na Kinshasa. Coucou maman Victoria. Coucou maman Irène. Eza te toza contre ye to aza soki ennemi to ndeni non. Coucou maman Matimala. Frère na biso Jérôme. Naza akuto na fatigué. Obongisaka ba biloko musu ya bandeko na biso parce que bien te été ba maboko tala kaka bandeko bana besoin ba crème pona ba biloko tout. Mais tana fandi na se na abondelo na bolingo ya Nzambe okita Congo te ba oboma yo ba otie le poison soki na yebaki Kikongo nanga na lobano na Kikongo po naza mutabia naza mukongo te naza mutabandundu te na yebi Kikongo te soki na yebaki yango nanga tana komela yo mais nazoyebisa yo boye frère na biso Jérôme okita Congo te. Félix nenga aza boye akogarantir yo sécurité na yo te azokosa ye moko ba poche na ye ba kufi
bakufi omoni ndio zabu obunda bitumba moko oyo peut-être soki otie sagesse liboso okose sauver soki otie sentiment okose livrer. Pourquoi? Parce que l'OMS oyo boyeli yo ko reconnaître tisane wana ko reconnaître makasa oyo kosisa coronavirus. Bango kaka bango organisation wana bazopesa bambongo kuku mama Mireille kuku mama Lamine ba pays d'Afrique pour batu bazwa vaccin oyo bayebi ke bako exterminer mingi ba noir bayebi ke baza na kanda ba noir bakufi trop te. Sikoyo mokonzi na yo soi-disant président na yo andimaki accord ya l'OMS wana kuku mama Blandine andimaki accord wana bafuta RDC mbongo po ba congolais bazala vacciner bato baza na bango na coronavirus te mboka wana eza nango touché te lokola France lokola Espagne lokola Italie. Mais kuku mama mère supérieure mais Félix andimaki l'OMS efuta et financé. Siko kaka l'OMS wana yo bibisi plante wana pona kosisa coronavirus eboyi mama papa nanga Jérôme docteur naza Congo te so nazali baki ki Congo na ngana lobelo na live na ki Congo donc ozomona te que non quelle coïncidence siko yo kita RDC président soi-disant président RDC andimi accord na bato yo bazo rejeter pardon savoir-faire na yo ozomona te ko za danger tala omoni noir na minute yo akomi na 6 aza musika na système ya doda na sens ninde basala ba noir aza na musika ya système ya kiangani noir ba président africain wana mpote mama Victoria Pambo kuku mama Espérance Sambo ba président africain wana nan tozu bato kwa ba Kadhafi te. Soki président RDC zalaki Kadhafi no ayebi lingala o mama Divine Boti ayebi lingala aza muzoza so mutu abandundu so mukongo ayebi lingala na Niger c'est un congolais ayebi lingala bana kutu o babotami ya ba congolais babotami na poto bayebaka mangala balubana kutu ya biso badebuyaka boye tata mukolobo ayoka na ye so na sisi ndeza boy na si papa na biso moko oto tingele message mais tindele vidéo o ya Facebook na ona zo sala direct akende te Félix a garantir rien du tout pour la sécurité na yo wala za ba piège pour moi mindele kaka ba travailler na ba noir pour na ko éliminer ba noir comment l'OMS est beau savoir faire na ye l'OMS est fouti mbongo pour ba congolais baza vacciner sikoyo yo mutu mobikisi ya coronavirus okita na ba plante na yo na savoir faire na yo zo mona te non ezo collecter koya na yo kuna e okena rapport soki tandiye aboyaki na ye mbongo ya l'OMS Félix aboyaki là ça va ozata na assurance mosusu mais yazwi mbongo oza piégé. Ils ont coupé sa confiance en Félix T. Coupé sa confiance T. Pourquoi? Parce que ndenge zaboye azali azana devant ba mindele penya sa ko telemela bango batwana nyoso wana yazo ndima bambongo na bango. Mais yosko yozo telemela ba mindele wana ndenge bazo négliger biso ndenge bazo boya ko reconnaître biso mayele na biso ozomona te que non mais bible ezoloba na Amos 3:3 bato mibale po bafanda batambola esika fo boyokana bozala même esprit bosatana ozomona te que non boza na baaccord ndenge moko te papa mibatela nzambe abatela oza mayele toboyi te mais kongo ndenge eza boye mwana na Kabila ndenge aza wana y compris ba Félix nde bazana ba travail pour mindele na Afrique nde toza boye to perda Kadhafi
ou abandé ko lité na bango. Félix a pesé devant la communauté internationale. Ko blagué na vie na yo. Ko blagué na vie na yo. So na yeba ki Congo, na ngana lo banu ki Congo. Parce que déjà tant au Kenya, faut so lo bi ki te na Kenya, faut dans ba témoin. Ko za ki ti baté. So ko tu bande ko kutu oyo ko tu ba poche à Félix. Ba leki ba kufi sur 10 personnes sur combien sur 8 personnes ba kufi ba secrétaire na ye ba nani na ye ba kufi na ba poison. Pour ça maman mami bi ka mwana mama iget e bon sikoyo e bon oyo ye moko pena ndenge za wana na cabinet ngona na batu msusu presque au sentir la Félix eza bazaka batu kasaya nazo sa ngana lo ba nga vérité eza kamute ya bobomba na nte non c'est pas plus les kasaya tu bazaka né d'accord non mbote maman bolongo kimia mais na sécurité na ye na sentir na ye azana batu plus baza bakasaya et puis déjà muto azoboma batu na Congo na poison wana zali akufita Kabila za Félix devant Kabila a faible wana eza ba étiquette wana ote président de non na Congo c'est pas Félix qui dirige Congo faut tout le biso to lo bango vérité parce que Congolais faut utika sentiment tokoya ko bomisa mwana mobalo pamba likolo ya sentiment bo biso tout telema akendité Congo ezana nous développer te Congo ezana na garantie sécurité te bozo mona botandi ba beti mwasi ya mwana sema botana au niveau na police azozwa nzete soki nini nzete azozwa azobeta mwasa mwana seni wana bazo se moke na suki naye botana non sikoyo soit déjà tobi que donc o Félix Butu aye président na état de droit non eza nango lukuta Congolais faut au moins kaka po le baba Congolais belende bafunga miso le baka bato bazala na siège ya IDPS kuna batata mikolo bakolo ko bavi na bango bo bazaka na idolâtrie. Voilà pourquoi l'Afrique ezo se développer te pourquoi parce que bato bazo ko sabino bazo ko zala bien mais yo moko zo kumisa mutu oyo nanu zo mona clair te na fina ndeko na biso Jérôme pardon la famille mbongo ya l'OMS eza na RDC tozo mona ngona awana be formation awa ba France 24 baza ko lobaka ba pays oyo ba futi bango déjà ba soutenir bango déjà pour le coronavirus RDC eza na kati sikoyo yo l'OMS yango pe eboyi nango ko soutenir nini savoir faire na pour ce que na Congo sana donc l'OMS endima ba tizani wana ba Congolais ba milango to réfléchir na lobata mama Olga Malembe ba boya ki et puis yemo garçon ngo lobi ba empoisonner qui epé lisusu na Congo ne paré ba empoisonner mais seconde konanga ta moni ya moni na vie moni diable a changé ka ba façon épelé soko diable bien ko détruire yo ya okomona penza ko moto oyo osalo mabe mais ailio na gentillesse mais ye wana nde mutu peda ennemi na yo format numéro 1 sikoyo papa bapesaki importance te oke osalani donc l'OMS eko accepté RDC esomba babiloko nyonso surtout wana batizani wana bakongole bamela aussi longtemps mbongo na bango efandi na kesi na ya leta na bino mpo ya misusu nde eza boye tozomona bainformation bazoloba bien eza clair eza kutu likambo te kodéfendre Félix te mama likolo monaki mbongo Félix azwaki non eza clair yango bakongole baokufa mingi lelo bazobima bavictime lelo likambo akifani clair bi Félix aza na ye mpe bien azolia na ye bambongo na ye fa na biso na bolingo ya Nzambe kokita Congo te okokota na piège mutu akosala mabe eza ndeko na yo
tala kasi monde ndenge ezokende mama divine namonaki yango omoni meme nzambe azopermettre meme bapeuple mosusu bazocomprendre tala France tala nano France bazolinga koboma bato mais tala chloroquine wana ka oyo bazokondane docteur Raoul wana bazoloba ke ide na ye eza ya mabe njo kasi ma divine mokilo eza moneti ezaka neti ngati moneti nga naloba makambo ya terminator boye neti nga mpe nasala yanga chimie nga maboko ezalaka nga mwindwa tala maboko na nga bande etesa bomona yango eyinda oyo mpo moto obimisa deya maboko ezalaki mwindu ekoma deya sorte ya bachimie ti mais omona moto mosusu boye ko bude alongwa kuna ye mo esanzana alongwa kuna nga elongi ezalaka nga mpe salite babuton na kokofanda kutu boye te ke natie kaka faute de te non mais eza maye eza savoir faire ya moto mais omona po tovive na monde moko moto wana azobude amonaka sombelanga na terminator wana nga maboko nange eza mwindo ekoma pembe ekoma bakentos wana elongwa nani mais akoyo ye biso te mama mo esanza mafuta nozosala wana savon nozosala wana vraiment félicitations na mokili oyo so tozeli yango tozwa mwa groupe ndambo tala France batotelemela Raoul docteur Raoul mpona chloroquine wana mais bazoleka na sese ka bata plante wana bakoleka na sese mais liboso bakondima docteur na biso te Jérôme mais nga ide wana ndeko azokita Congo to sauver RDC même ye moko félicité aza otage ya Kabila donc biso bakongolais toza il faut kosala tout kolibere otage ya monene lokola Félix po noki te bakongolais bakokabwana na kitribalisme po ozomona meme makambo mwana semi oyo ezopesa bato mosusu na bakanda ozomona neti namonaki na commentaire moko mwa mobali moko azokomela nga azoba yo oza mokongo tala na idée omona ozokondane acte ya violence nde babetaki mwasa mwana semi wana mais azoba donc ntango omona dia congolais yo ozoloba eloko oyo ezali logique azokende na tribu na yo azolukela tribu yango nazoba ke même na Félix aza otage donc Congo eza na kati ya insécurité donc toza na besoin ya kotiaka basentiment te mpo bato bakokufa omoni congolais wana aza mayele papa fana no aza wapi na France to na Madagascar papa fana no kuna komera okende RDC te bakolesa poison oui bakolesa yo poison pourquoi bakolesa yo parce que l'OMS même ba Bill Gates wana baza ba sataniste bango bazo pourrir ba santé ya bato ba vie ya bato pourquoi nga moko kutu ni naza boy na lobela makambo maki mais pourquoi nazoloba bato ok pas docteur na yo koloba te que non frère na biso moko azolebisa biso likambo bien fait ya maki kuku mama Anita tia mpona lisolo koloba te yo koloba yo kasi mondela ondima ke non ayebi so ke non maki wana eza bien ezolongola babatterie na se mondela oyebi so te somona mais l'OMS baza bandoki tala chloroquine wana tala ndenge Macron azo préféré bato bakufa na France mais bazo kosela docteur wana Raoul qui eza mabe kokobomisa bato mais bakomanda yango na CC yango nazo baka mondo mokili nde oyo eza mokili ko ata kutango soki oza mayele yango ndenge nini ekomi mokili moko ya komibatela même de la biso Jérôme l'OMS ndima yo ndima yo te titan fou toute façon ata Madagascar wana ese ndimi c'est bon parce que bamindele baza na kati ya confusion nzamba komi koko oya ba 2020 nzamba osala makama komi ko confondre bibo ndimaki bato ko ba biso boy bato ko banga boy tande na fani na na se université na tangi te illettré lokola nga boy mais tala ndenge lelo na fier na nga pona bandeko na nga na fanda epe boy fimo ba bengenga ma Nicole oyo kenda za azemi
apo mama Nicole na zemi na fani pe mama moko abengi nga ma Nicole na sila makila nange zongi na fani pe muso abengi ma Nicole tension nange inapelaka sous tension te et ça me fait plaisir. Donc nana besoin te nalata ote docteur te non ozomona pourquoi parce que Nzambe nenga azaboye tomona toyebi classe na ye toyebi bana classe ya Nzambe atanga na école ne maele ya ye ozomona maele ya ye malgré monsieur musuka ba mama tika tiko meti nga na zakili boko mwindu ngati na kende luka ba technique ba méthode ba chimite l'occupé le tala banda ça fait na ok presque une année yango na ok ni banda na bande mama liboko na bo monyo yindi après na ko beta sous chimie ya savoir ba sali na ba citron sopa ngo na ndako ni kamir na yo na savoir ba sali na ba si omona ndenge telang kwa papa Jérôme fungula misu tala Félix aza frère na nga ndeko na nga mais na mitio nde to aboy tozala na guerre na ba Rwandais nde zabo Félix a otage ya ba Rwandais to mata to kita koyoka no féliciter to boy te ndeko na biso azaka na souci mboka na ye a diriger mais c'est pas le moment tozana na guerre na ba Rwandais papa Jérôme kokende Congo te parce que américain basi batinda mbongo na Congo pour na ba congolais baza bokaki docteur Muyambe alobi bien à partir mois de mai vaccin zo banda bon siko vaccin wana bon koko papa Matondo bon vaccin wana batikango ba remettre bango tisane ba mettre ba congolais tisane na yo ezaka piège mi batela nzamba batelo tala ngande kono nga batu su bazo penga nga yawo ma Nicole mwana nanga ba règle na esa kapasi ayoka le soute na za fier na okedobe la mo pa mintelete ke makizo bikisa ba sida malade no tokolo bango te po balingi ko se croire que ba supérieur surtout ça tout ça skoni yo mona pe mutu azai mboko mwindu kasi Michael Jackson biloni yo basala biloni no ko ye ba teke non maki ndenge zabwe eko déboucher eko longola mutu na ménopause est-ce yo nanga to ko ye ba mutu a réglé pendant 20 ans d'années aye ko baka maki baka go so tembe oyebi ba biloko to sala ya glaçon wana na été nini wana ba glaçon wana mama service bidi nini ya glaçon zo blanc d'œuf lutu moka muke cha jusqu'au sachet au zipi côté on a congélateur allez fan séance ko na butu obi kete nga ba déclarer nga ménopause pour bango misana bango wana ba déclarer ménopause yo baraba maki wana so mona ki ménopause no continue ménopause moko ya lukuta mindele si tu gagner bino papa Jérôme ko kita Congo te lukanga kutu yo to zo taba na yebiso ba itidio nga na sali ya ba nini yo nga mona zo bongisa bureau na nga pona ko essayer encore ko sala ba itidio wana papa Jérôme ko kita na Congo te na mitio c'est pas le moment o tomber na piège nga lo ba nga vérité nga naza ennemi félicité na ko tika oza pe ennemi na ité mais toza na problème sérieux que mindele batia mboka na biso misu balinga ba richesse na biso mais balinga ba congolais te bon problème ndé zande yangwa so mindele balinga biso bakokanga Kabila po ba yebi ke Félix ana mindoki te azala ba soda sirte mais ba yebi ki ba crime mwana mbalo wana c'est pourquoi ba kangite pourquoi ba kendo kanga loa bago ba kanga garçon na te pourquoi ba lati biso RDC ka biso to bandaka vaccin papa Jérôme kokete kokende te vraiment na bolingwa Nzambe nga bena yebi na ki Congo te mena sina na lobeli na ki Congo wa isa pe question ki Congo te oyo ka lingala dia na zo loba no ba langue ozo comprendre
l'OMS ekobomisa yo na mboka na Afrique wana bakotie lo penza bacomplice. Et oui, bacomplice baza bandeko na yo ndenge bato balivra Lumumba. Eza mundele te mutu alivra Lumumba mutu mwitu kasi biso tozala bongo te noir tokomi nde kokoma réveiller sikoyo tika mama mami peut-être bakisi ba docteur wa yaya so ba règle kangama ozomona te mama omoni kaka so oza na sachet wana te oyo tolinga omoni plateau wana oyo tosala ba glaçon zatatango ai kangami na butu baka okomona ndenge obimisa yo nyonso soki ekangama panda inane ebimi soki ekangama panda batamni ekobimi papa Jérôme na bolingwa nzambe s'il vous plaît kokende Congo te tala omoni nde ozomona Félix nde aza wana c'est pas Félix qui dirige la RDC. RDC eza dirigé, eza composé na bato ebele bamindele baaméricain ozwi bakagame ozwi banifra na biso aza na ye ka bongo misusu eshoke bino te mosusu oloba te mani non bakongole totika sentiment boye bango bien biso tozalaka na baguerre na bamiti national mindele balingi barichesse ya Congo balingaka bakongole te. Alors ndenge oza boye oza na mpe na rando na ba l'OMS wana yeba yango omoni nga kutu na batami yo omoni nga nakende koluka bamindele nayebisa bango ke non blonde fe lobisi mwana autiste po mwana azalaki agité mama na ye kutu alongola mwana na centre bafrançais basinise papier babi oke tribunal lokolo boyi mwana no azwa bakisi ye pas signé Nicole maki kaka nga solo na mwana wana to poser pe mwana ba question oui ça va mwana zolo ba pe ça va siko butana biloko aboy na mema on a laboratoire na bango ba kanga ba yo bimisela nga ba yo lobake non madame o tia ba vie ba tuna danger ba vie ba tuna danger te parce que soki mutu aréglara te 20 ans une année maki mutu réglé donc toza na ba astuce o eza vivant ba remède o eza vivant ozomona nga nazoye banga moko kala oyebi so olali olamuki misu ba awe evimbaka so botali bien parce que mpona outi kaka moko olala moke etikali ezaka mpo biso batolata balinete mama baanda na banda kotia bamai ya maki wana tala edimina yango nozoba bato mosusu omona bo misu misu no awa mo ezokovimba tiaka bamai wana tiaka ntoko ke luka gloire epa bundele te bakoya kosasine biso frère Jérôme docteur coucou maman Anne-Marie docteur Jérôme olanda Félix te Félix neza boyko rassurer sécurité na yo te kaka na poison wana na bambote na bavere na bamai na babilamba kaka yo moko tolobaki bien baninga bapoisonaki otoka liboso olobaki bien babetaki okara banégligeaki sikoyo nuke pwana biso bakongole baafrike kaka boye ntango bamoni moto wana babandi kolobela ye partout na média comme yo neti moto okwanga boye nga soki nzambe ndenge eza wana tomboli nga mundele moko aye totravaille bakomédie komo olobalanga mpo neti moto okwangako so babandi olobelanga partout nakomoleka na information bokama te na bandolo balingala parce que boloba kote mama mo esana nde ezoba français te non monde ezodéveloppe te faut tovaloriser babilo na biso mpona bandolo balinga opeta bango lingala penya makasi bolingi na baloba français na osala bagafe so nakoloba kuna nini quelle humiliation bokoseka ngai ndenge boya kosekaka noko na nga kuna bokiti papa Jérôme pardon fanda aza na Madagascar to na France place ozaleli kuna fanda kuna kolanda félicité kuku mama tabita na ngai kolanda félicité mpo nde eza boye kofélisa kogarantir assurance na yo
te sécurité te sécurité eza kuna ya Kabila ozomona alors mibatela nzambe obatelo nzambe apesi yo mayele soki sagesse eza moke yoka o bandeko ebele bakomeli yo deja nasi bandeko ebele bakomeli yo donc soki omoni bato bazokomela bongo c'est qu'il y a quelque chose tobungisi nani oyo ndeko na biso wana ilunga soni ilunga nani frère na biso wana nani directeur soki nani secrétaire à Félix akeka abo mobali kitoko ya moluba bo ekase ye wana mobali mpinga akeka abo tala papa tofanda awa tozela nanu Congo wana RDC bonga tozela nanu zomona baregisitaki yo kaka na mboka na yo sikoyo ntango ekomi bandi komatamata ekomi nde omona président nga meme ngani na zabo ngani nazo kodébrouiller nanga bamaki nanga ata lelo bakoma olobela ye sori mama Maria bon français ngoni yango na okeloba kuna oyo balekisina na TV5 mama Maria bakoka penya lingala moko po so bolobi ke yo te mani koloba français sikoyo nakoya kobombarde kaka bino bato boseka nakoma koloba kuna quelle humiliation nakomi koloba makambo sukuna bino bato boseka nakoloba nanga lingala parce lingala nanga motu yango motu esali ke bato ebelebele même namonaka nakoma mona baivoirien bazokomelanga na privé mona bazocomprendre mpe net namona fille moko ya ivoirien nakomi mama naza na babuto tututu wi yango nazobalika moni yango na okelukangama na français si français yango moto eteki docteur Jérôme l'OMS eyebi ti fo nakele soki ata babengisinga o te France 24 o te nayesi bango na bitala nga soki olingi français awa bacongolais nde bakokweya na se mpo bala na ngai kokoma balo na ngai kokoma balapa oyo balapapa kuna ozomokoma balemama kuna na mokuse tokataka na lingala madame oreillette kutu eza nango bazointerprete na oreillette lingala eza langue na biso ozomona nange eza langue na biso po ntango nako kobombarde kokoma neti nakomi yo koloba kuna quelle humiliation neti oyo te nde buketi oloba bokomi bokoya kobanda koseka makambo intéressant na koya oloba na TV5 botikala koyoka ngo te ozomona bokoya kanisa biso bangala to biso bamongo biso ele na biso ekomaka la yango biso neti biso koyoko oli naloba mayonnaise biso to ba mayonnaise te ya mayonnaise mais biso to ba mayonnaise wana eza surtout bangala so bolandi biso bien ba ele na biso ekomaka balo ozomona oka biso na bebisi kuna balo papa bala mama kuna yango nyonso tona olie est arrivé te koma boya oyebisanga mama mo esante quelle humiliation mais oui nyonso to olie to il faut tolongola bacomplexe lokola biso tokomi kosala mo bachimie yango boye donc il faut bacomplexe elonga nazoprépare bino po soki bomemi nga na ndenge ya français na TV5 bokoregrete bokozwa bagrenade moko Afghanistan na États-Unis oyo babandaki kosala na ezalaki moke bokozwa babombe mpenza ya bafrançais moko mpenza boyoke yango oyo ofandaka na poto ka mo nde bakongole bakomaka donc ntan nyonso ofandi na poto baina ebele boye ata français oyebi te nga mpe na kozongisolo ntan nyonso nafandi na poto nayebi français bien te mpo bana na nga balobaka déjà français déjà sikoyo yo okoyokela nga humiliation pourquoi non nazaka obligé te ya koyeba français nga naza obligé koyeba bafrançais bile osaka ndenge eza boye bana olamuka na ntongo kutu obandi oloba na makambo bablanc def obandi bablanc def oyo olobaka lisusu makambo bafrançais bile nasi na prépare bino biso bangala biso ba mayonnaise na mayonnaise biso tobengango mayonnaise wana boya oyoka kuna balopapa bala mama bose préparé pour français langue oyo eza makasi lokola français eza te yango monaka air moko mpe Angola RDC bravo toza na accent ya français ngai yango moni la plupart ya bato toyebi koloba français bien te tokendaka na oyo ya baivoirien tu comprends na baoye bacamerounaise wana oyoka kaka
Tu comprends? Marcel. Donc, nous avons bon parce que on a goûté ce qu'on pèse. Bah, français, il y a ba angolais, il y a ba congolais, on a payé ba français ko. Eh, mais on a mis sur peine ko bimoti. Mis sur ko bimoti aussi coronavirus penja ya coronavirus sikoyo. Il y a ba symptômes, il y a français sikoyo ils ont bomayo. Ils ont kokate. Et au monde biso to suka kakana. Tu comprends? Bah, tu qui n'a pas français, bah, que ça ne pas camerounais. Eh, Marcelo, c'est comment? Et on a dit, bah, beau se préparer déjà. Beau se préparer, ça la té, oh, fan na poto ba té belé. Eh, ça va comme fan na poto ba té belé, français ça facilité. Français ça va passer na façon, il y a au saranaté, français ça passe. Nga zo ba vérité, hein. Nazo ba la vérité. Surtout bangala, surtout mungala owa uti penya, emsu na mbandaka. Bo mungala tozaka lemo kilo. Yo moko fierté na biso za bana. Yo otanga na ba kotanga ba anete. Te sali ba ne belé na sali ba ne belé. Tala allemand, anglais, ça va. Langue oyo ekoko subiso na bilamba ila français. Et ça a bâtonné le mon kilo on dirait sur une ligne et puis la langue moko ba fa quoi ba loba ngo pe bien ba to pe ba kosa ka mi yuso taille pe so kena ngo susu na paramètre net ba pasteur ya ba africain yo kaka je m'a parlé ça donc et ça la langue moko protéger ka marambo belé na kati wana protéger ka ba lokota ni kan ça ka anglais muntu ko pona kosa na anglais za ba okangoti yo kaka bad I want gun donc kosa te na anglais mais na français kosa bien nous déjà pour se préparer déjà so na le na TV5 na bombarder kuna boye ba kina mungala so bangala déjà tozaka le mu kilo ozo yo mo nem su bo se ka bolo ba bokechi yo so ka bomi kuna ah quelle humiliation kuna nsusu namonaki bapiblie bokechu azoloba kuna tipelila mais oui docteur zero komeka kokende na Congo te parce que tipelila donc bakopeli yo penza bapeli donc bapeli yo nayebi so na façon moko penza po okozonga ozongi na wana oyo ba poison kokende te tipelila parce que kuna na Congo ndenge eza boye ko mama Marie linga eza mnona biso linga ya facile hein mutu déjà zo se préparer babi non na so boyoki kuna zo kokanyolo ba français te bokama te ya likamte français langi makasi langi moko zo le bozo tokana masa samba ozo ba français puis ozo kotoka omona emisu tala ba musicien misusu ya biso ba misusu ba yeba koloba français te soko tali bango kasi ngolo ba français okaka misu ne komi kaka je yango mona bike biso bangala mbui ba yebi mais soko net bolandaka ndeko nanga eza normal biso ba L ekoma misusu ba lo to be yango to bengaka mayonnaise misusu mayonnaise net ba papa ba mongo wana ya mikolo kwa yelanga mayonnaise donc mayonnaise te mais es wana longoli ekomi yelanga mayonnaise docteur zero tipelida soko kiti RDC soko kiti tipelida parce que ouais eza mboka moko ya humiliation eza mboka penza ya humiliation bako emilie yo zela nanu okende nanu te zela nanu papa si te pe toza na besoin na yo toza na besoin pe ya mboka ezala bien ya bandeko na biso baluba nayebi te mais biso bangala nga nayebi biso bapapa na babengaka mayonnaise mayo yelanga mayonnaise biso oyokaka lo papa la mama ozoka ba ele wana nde ezoza yango nazobaki non ata komona boye kokasa te keno na ba français soki nde nini non nga kutu soki ba français komi nango compliqué na kena wa ba camerounais tu comprends Marcelo tu vois non tu es mon frère
wana so omoni beya bato bazobeta boye seke accent eza te bato yango omoni bena na pays d'Afrique baopene baniataka so oyoki français ya bioka ya miso mpa bangolais oke mpa bacongolais ozongi so babrazzaville mais oyoki neti ngai naza ya RDC mais kota français nakomaka bakamekame comme miso nake kota baivoirien kuna oboka bafrançais na bango te moi toi tu dis quoi et donc bafrançais na bango yango wana yango mo nga peut-être bokozwa ngo mpe na TV5 po bientôt malemi nde eza boye tokofaire comprendre mindele boyebi mwa eloko te mindele boyebi eloko te tofaire comprendre mindele lelo tokoke toza besoin pharmacie tokompe to wana besoin pharmacie te toyi na bamaki na biso na bandako toyi na bamaki na biso toana besoin ya pharmacie nayoki oyo ya ngai libumu pasi toilette pasi nake nazwi maki po na pise ai nasali toilette bien nayoki oyo ya ngai fièvre nazwi yanga sika papa nameli mais papa zelome pardon si te pe tipelila soki okiti na kongo tipelila kokende te Félix naza désolé papa tika ndeko na afanda tika oza na maboka bandeko misu baza bakongo baza barwandais batraître baza wana batela frère na yo aza mayele tika ya fanda na ye awa epuis protéger ye ata mindele bayeba bazoluka ye Jérôme opo azolinga kokase bango nini na bango mission na bango na bahôpital papa protéger ndeko na sinon te to si tipelila Zelome boyoki sikoyo biso te tobenga biso Jérôme sikoyo ekomaka z wa Zelome biso z wana yango mona azoprépare soki nga babengisinga na TV5 kuna boyoki bacarton ya bafrançais babombardement bafrançais po comprendre boyebi mpe déjà mpe tribu lisusu bocomprendre bana moko bite mpo biso surtout biso bangala so ocomprendre français bien te biso toniataka biso boyoka oyo yanga kuna te ya tsuke te boyoka oyo tsuke kuna te soki alobi akobombardele bien mpenza akoniata mpenza akoloba mpenza ako pelela bientôt soki alobi aniati alors papa zelo pardon na bolingo ya nzambe papa zelo tolingi yo mingi mais nayebi te soki okoyoka conseil te zelome oui kasi biso je wani balukaka z te yango nazobisa ye zelome papa zelome kokende te kokende LDC te LDC kokende te papa Félix na bolingo ya nzakomba tolingi yo mpe mingi mais yo oyebi papa Félix yo oyebi très bien ke Zelome soki akei akozala pieze oyebi yango bien likolo ya l'OMS wana batela biso ndeko ake okobengisa Zelome pourquoi Zelome ekuta luki oyo ya kisi ya nini oyo nini oyo kisi oyo ya coronavirus mais oyo nga sikoyo nabimisi yanga eza grave yanga eza banini plan d'œuvre tala ni bamaladi ezotraite oyo yanga eza grave parce que nakobotisa basi na kozongisa mikongo ya mibali makasi ozomona yango omoni boswala mama Victoria yango nazoba ngai soki bamemi ngai na bafrance d na ba TV5 kozala catastrophe mpo bokozela ngai na français nakoyeba français te bokozwa lingala mpenza mais Zelome pardon na bolingo ya nzakomba kokita Congo te c'est pas le moment ma divine aza mbokani Madagascar zala na Madagascar nayo kuna sala yo bastar nayo kuna na Madagascar nayo kuna osali yo bastar nayo kuna tika RDC kokende Congo te kuna coronavirus pays te kuna toza na coronavirus kuna te tozali na coronavirus awa
et na France et na nini Italie Belgique et na nini o msusoni yoko ke Congo ba biso lokola ko na corona bakokani na bakombo wana nde ba biso Congo eza na coronavirus ya kuna te coronavirus eyinda zero me docteur zero me yo zala na poto na Madagascar na face pardon tika ndeko na tala face tika zero me ndenge eza boye koyanda face te okoza pieze pa ba OMS oyo balingi biso ba noire toleka bango te balingi biso te alors mbongo ya l'OMS yi na Congo déjà bonsoir Matina aina pali oki biso boki ta oyo soki munga ebi français te yango moni tango bolinga ko suba des fois biso tuke akolobaka eba français na ye ako bombarder ko ka tuke tipelila okoka tuke kuna suku quelle humiliation pourquoi parce que yoka na biso oye to ba pali yoka biso banga to baka aina pali moni pe ekomi elle ozomo pe ekomi elle okoka yeranga mayonnaise te me ekomi mayonnaise biso yango na koloba na bingai moni nde na ibo nga makambo ya maki na koleka msusu pe na ba TV5 msusu pe na ba TF mais bozela nga na français te na koloba français te na ko bombarder kuna soki bomoni nga na scène ya mindele bokomi bozela notre sœur congolaise français ni na koloba atako to ma Nicole Penza ba anebele bosali na Suisse yo ba ebisi yo koloba français mana mo kamba bani français eza langue moko eza pasi leki coronavirus na pasi ni bokaka français na sangwa français tika yango bomoni yango nano bakanga déjà moyibi na français te yo zo mbo komona ba président mosusu bazali yo ka epeda président la ti peda veste mais akolo ba français okaza muta malonga njoka français mutezo protéger Maman Emma, ngana koleka na TV5 bientôt maman Sylvie bongo siko yango soki pe na leki kuna soki boki na lobi déjà batuni madame tu viens de quel pays wana na koko défendre la RDC madame tu fais quoi soki bokomi koyoka balo papa kuna bokomi komona pe misu nange bim po boyebi so moto yebi français te eloko eboso nini irevisa eza misu komi pai lokwa moyipi lokwa nyoka meli pipi misu komi pai nyonso to nini parce que na débrouiller siko omoni tala mutu atangela ngai telo bate mama ni mo sanza yo fani na poto bata ebele ndeni ka français a passe eza likamba bata ebele te na boti bana balobaka français eza bien bana balosolo ba déjà français yango moni mosusu ndekolanga tuke kuna kolobaka kuna okomona bokati tango boketi ba quelle humiliation parce que to biso bangala tuza bongo oyoka te biso neti Paris tolobaka Pali tout refait biso tolobaka tout les faits donc pe wana elongwe devina elle okoka mayonnaise biso to benga yango mayonnaise yelanga mayonnaise wana bon sikoyo ngai soki naleki na TV5 kozela français te nazosa bajete nazosa français za kapasi bolanda ba musicien na biso misusu ba congolais misusu wana bayebi koloba français te okomona ekaso bandi koposer ba question komi lolemu kilo ndiye mutablose pe minote lolemu ekomi kilo okokaka mais je fais la musique mais ba pesa eka lingala chaku simati noko pa biso pa akolobaka olobaka yango moni nga pe na prévenir bino ya misu bakobenga nga pe boye mais madame français eza nayebi koloba français bien te soki bomoni misu nange komi pai lokola moto azwi coronavirus ya misu pai lokola nioka meli pipi wana seki nazoluka deja banini
bien omonaki na ezalaki na musicien moko alobaki oui abi moko na français ke nzambe asali eloko te na nzambe asali ye nyonso to eza baconséquence ya français eza baconséquence ya français français eza pasi langi moko soki oyebi koloba yango te ozotoka masa asambe etoki nyonso to meme nga mokomisi meme nazala meme ezalaka nini nazalaka meme soki na nini ezalaka soki audience soki nini yango wana bamutu akomopose ka baquestion madame tu es fatiguée oui je suis fatiguée surtout so bafrançais oyo laisse non wana nde mpenza namonelaka mo wana mpenza namo mais soki ekomi na bafrançais ya makasi nakoki kota ya west africain kuna tu comprends nazwi ya bafrançais ya baoyo mpo babikolo bango bayebi kolo bafrançais te tu comprends wana sikoyo nake na oyo wana po français ya baivoirien bacamerounais na oyo bangolais bacongolais babrazzaville balobaka eza différent po biso eza baaccent mpenza yango mama ngai nazoleka na tv5 soki oyoki grenade moko na kobimisa kuna comprendre obike non mwana mai de eza befrançais eza mobulu faut comprendre ozwi je mbala moko soki kotanga kutu te manikolo banebele na eza likama bane te awa français ezaka pasi kanisa te nde naza boye nasala makambo maki oyesu na bakestion otunanga manikolo naoka libumu pasi bareglele sikoyo tana kokenda okeku wango osala nini tano vomi kutuna fana na ede yo emisobi manikolo maboko na nga mwindo vomi nabanda koluka nini France bana basoki 4 balobaka français koki te papa mpe alobaka français soki nga nazozwa mwa ya babrike naza mongala oui bangala misusu bayebi français mais nga naza mongala moko français eza makasi na mutu allemand kutu mpo nazalaki kota baallemand allemand eza facile koloba allemand nayebi te shalamama eza koloba allemand eza facile mais koloba français te français eza facile te nazosa bino vérité nabondi na bafaçon nyonso naye kopesa bamusicien mosusu wana bayeba baloba français te baza raison omona mc ozoloba français ozotoka na sama peka nkomisi unafana be mais langue simple boye oui yokani expression mais ya français vraiment okosuka kaka bref mais soki eke surtout na bana na biso oyo balobaka français nde batia bango banioka moko ya français na bino ya moko kutuko ozo comprendre mokomisi oso mwana moko ayelanga madame abandi wekende abandi otala eboye mpenza ko mwana kutu abangi abi kana soloba français mais ye azotalanga parce que ekotaki awa ebimi awa mais c'est bien. Il faut parler doucement. C'est comme ça que mutu dako mo ba mutu. Il faut parler doucement. C'est que azumi lingana e penza que atika comprendre te. On a so ba zero ko kende te na ko ebisa. Ko kende. Ako ebisa ya mamungala parce nani kutu namona ki nani yo ndeko langa divine yo binango bit alobaka lingala bien te aba français. Mo lisiko place na kanga makindangwa. Au moins tant on oublie que zéro malobaka français et on a dit sur zéro malobaka français c'est que mission au zéro makoko tanga ngote mais ngape zéro madame Congo nanyo yo mama Tina yo ko expliquer zéro mais que akita RDC T il sait bien que moto asali vidéo dobani français za ba brique et kokota ekobima oui mama Sylvie mwana moko ya mdeleko ya mdibo aya banjo Sonia azuluka soki ni madame mama mwana wana banda koloba desusu kola mininga ekotia binyaka zelana nefsi loba mal doucement oyo ke mwana batu kuta banga ke yo madame oyo asobela toni mwana ifo za banga ki njoka ne oyo ke papa roger eleki loko ako coronavirus papa donc yango na bi moko oyo nga wa yambukuna tanga papa kabino penya batipelila zomo tanga lo barabino penda donc humiliation aine na raison langi moko mabe yango bato pe bakufi na France ebele iko balangi mobimba bazwango na Afrique batia soki africain alobi français bien te ekomi on dirait crime langi moko mabe
faut même qu'il attende à oya balma kuna kutu sava. Kana papa Zampero nga kami te na koleka TV5 kana siko kambo ezoko boma il kamba français parce que na français ni na malonga ngala ko kendoleka kuna na kende ko expliquer blandef di parce que nga na yebi pe ba congolais ndi bazalaka ba koyol banga o maniko ta ebelo fani na Suisse vraiment di kamba français ata ebelete ezande mutu il faut fanda mutu omoni ba français musu surtout ne to kota mkolo ba magamba bamboka boy ma français okoka te eza ote eza likambo atante français za makasi bana balobaka de français koki ndako mobimba biso nyonso toyeba français bozomona ngo normal ata moko soki azobwate déjà c'est bon baza soki 4 baoyanga kutu komona so bazokoyeba français ngo mpe boye mosusu ekoti bamama miso baafricaine beye bakompagnaka pe te ya bana na bango omokaka toi laisse je vais te taper. Oko mwana déjà soka zoloba a comprendre peut te loko mwana yango mais compréhension monsieur ezaka. Yango la zo sabino vérité ngana benga bango yaka. Ese ba doucement. Quoi? Mwana monsieur mwana banjo banga nga okasanga na comme dit Salvador. Mwana zo tala ba. Maman qu'est-ce qu'il y a? Tu vas comprendre tes maman de ami linga je sais les cas qui kocha donc azo comprendre te parler doucement. Ah, mais moi j'ai demandé. Ah, ok. Eh, na nga ko yolba ke ngai ko dimana ba meilleur nga ebi France. Ebi na français belé te. On a so na ke na invitation kuna so ba tuninga madame ou soit non pesa bango de langue. So na pesa bango ingala te na ko ke na kimongo. Oui, na TV5 ko na ko lo ape kimongo. Isa mabete. Madame oyeba ki blandef nene. Bamongo boza ligne na bandi kolba biso na mboka kuna mbana biso toya koya ndi ba bio maki donc okena bango moko na nyonso to ezali nazo kimaka français zama sungaka ba Afrique ngo ebonga po modèle to na souffrir na ba année o na ba voisin au mona voisin mususu azoya oloba no français mile o tiko lo comprendre to o comprendre ndi muto lobaka te ndio ko lobaka na yo do moko zo taleka ka boye net voisin moko to swana ko swana moko ti lingale bimi surtout biso ba ta complication en français ko swana na esuka kaka pour fo lingale bima so saka na ngana obeta madame siko pa mundele akomotala Nzambe pe makambo sala biso na mokili okodisa biso balangi bele lingala koto portugais koto boye koto mexico oya biso yango nazo preparaka bino boseka ngai te po na TV5 wana zule wana jour wana kozala Irak ko donc États-Unis kuna soki na Afghanistan babombarde kuna po français nange koza lokola fabrication ya bombe kiti pendia pou eza pe likambo mwasi kitoko te po français ezalaka na donc français eza likambo ane te eza likambo mwasi kitoko te eza likambo ya moto azokoka te moto azokoka neti soki na olobi deja na lopapa la mama esile boboza pe te ekino naye mongala donc moko pe ekokende nango kaka bon so nga kutu na buka na te ko na pesi nationalité congolaise RDC ba comprendre te na komi na ya ba camerounaise français ba camerounaise madame vous venez de mais c'est tu comprends ouais so ka na komo le baba ba bambanga sur nationalité ye kolo mususu faut na kene mikolo nini ba be mon cours d'histoire faut déjà na kenda déjà na zalata na moi ata moi nini oui surtout si aux autres ba français ko on a atteint moi 4 mots à jour wana na l'exemple penya on dirait Brigitte Macron madame expliquez-nous comment pour les blancs d'œufs neni no sali ti wa penya mais ceux qui vont monter na calé bozwa kaze bozuize bobi moi la mai koto déjà a ko bombarder tika oh français za langue moko makasi nga na toka na sema peka na toka vraiment
na etikaki moke kutu naloba kutu lo papa etikalaka moke naloba lo papa ezaka papa ko de papa nazali soki koloba nini yango wana mais oyo nde ya mwana moko wana nde asubisanga mwana wana mwana na ye madame votre enfant abandi koloba oyebika mama social mwana ya basoki bifo blanc na lobi ko napenze bona bitala c'est prochainement faut parler doucement mwana madame j'ai fait quoi mwana bato kutu abangi ngai non il faut parler doucement siko azocomprendre te terme nazoloba na ye ya doucement nzoka eloko moko te na ekomprendaki mwana nalobaki apres na ekoti na ndako na bi loba olukani nde bandi explike nga malemi na bi nzambe ozongaka esu classe na poto lobi ata viesi atu nde na ye poto lisusu wana banda esu classe nga nazosinale bino na famille nga naza wana deja nakoluka zero papa zero nga nakoluka yo deja biso koto nga naza deja na basimi ebele yaya lo papa ebetaka na biro te saya mama na nga mama lo papa penye elobamaka nalobaka lo papa ese lo papa na biso apres yabi madame nga mpe nayoba ezala de papa no apres nabi oui nayebisi nauti na pongi nzoka lokuta naotaki na nga na pongi te milinga français yango moko to bamisie mosusu ya biso bakomprenaka te balobaka me mosusu babombarde ya ye mpe kuna tokomprenaka eza langue na biso te epe eza langue moko impoli eya makasi trop eza makasi anglais ça va allemand ça va oloba français soki oza na hémorroïde preparaka blanc d'œuf mpo kocomprendre te ozoloba français mabe na hémorroïde mpe ezobima mpo nyonso to wana mpo eleki makasi zelo me kokei kongo te kokende na yo te papa lukanga ndeko na yo ngai nayebi ba blanc d'œuf mais nakokokende koluka bangambo ya bainterview pa bamindele te pado kuna pa bamindele kozala d'abord obongisi français nabongisi français après français na préparé lisusu koaffronter bacongolais parce que pa bacongolais mpe fo naloba bien bon pa bacongolais soki na bombarde lisusu bakotangi na ngai bane nasali na poto surtout likambo bane wana ndenge ezokoswa ngai yango nakokende nazoninga nakende mpe cours d'histoire na préparé déjà boyoka kuna moto oli aloba le blanc d'œuf akomoloba le neige d'œuf yo loba blanc d'œuf ozotraite bato na blanc d'œuf neige ndenge nini nakozwi neige oyo ekoyaka nakomisi yango blanc d'œuf nyonso twana parce que français ezoswa babrike ata na bano na ndako awa nalingaka te baloba bafrançais milai jamais okoa milinga moko ocomprendre pe te mama non doucement loba na malembi loba malembi mosusu yango mona nakenda na bango kaka na lingala moto asala français obwaka soki mpe wapi yo macron soki bafrançais langi moko ndenge eza boye oui naoza na interprète papa kinois oyebi koza interprète wana mais pa bacongolais baloba nga naza jeune boye ndeni nazokoka koloba français te c'est ça le problème yango misusu ezolalisanga pongi te en plus lisusu tomema ngambo nde tozala na poto boye ifo tolobaka bafrançais nde tozala na poto boye bonso ya martine na ngai londole mpo ngai kuna nazwi papa loze tika bacongolais jour nazokende na tv5 congolais akozwa oyo aye ti bakozwa français moko na bisela bango bokecho akosaka oyo bokecho bamaka bango wana bahumiliation na batipelila kuku mama daniel oyo ngai nakobamba bango bamisusu bakoseretrouve bokoloba mpe ya mwana nicole penya baane nasali na poto elobi eloko te français eza pasi faut comprendre yo yeba koloba français yango yeba koloba français bien te sikoyo olobaka français okotoka na sama peka okotoka loka basopeli yo nini mai na nzoto ozotoka
na kotanga mwa moke papa na kotanga mwa moke mais oyo koya moni jour wana na TV5 ekozala lokola guerre ya Afghanistan États-Unis donc oyo koya jour wana soki mpe kobombarde Afghanistan soki mpe kokende kobombarde États-Unis kaka bango mais on azosa bacomprendre mpe na ye mongala biso ezalaka tous les fers omoni tout refait wana bon so mama yemi biso tobenga yango tous les fers kuku kana na nga papa Patrick Fomba kana na nga kutu aza papa Patrick kana soki neti nazoleka na TV5 boye na makambo ya maki eloko ekoboma nga ei français ifo nakangisa bafrançais ndamu sikoyo bafrançais yango mpe ezalaka soki oyebi yango bien te ozoloba ozotoka lokola moto azwi coronavirus mpenza ya masama peka ozotoka place ezoba yango nazoprepare bacongolais nalobiki ndenge nakokende interview na TV5 tala bosatandre te na français kuna oyo bokoyoka bokangika matoi bokoyoka babombe neti ira boyoki bokangi na binoka matoi bobi boyebi peke naza pe na tribu nayi pe mongo so mpe boyoki nakomi na balopapa kuna bocomprendre po biso biso toyoka tobombardaka yelanga mayonnaise biso tobengamo mayonnaise tous les faits nakei pali biso baaccent na biso yango wana na moto biso azomaîtriser bien te français nga azolobanga kotangelanga koloba kutu te ma Nicole mpenza oza jeune likambo ya français ezaka jeune te na koko te eza likambo nde eza makasi epuis langi moko mabe ta baprésident africain bayebi koloba français mais bafa kwa oyoka nde bakosaka na français tu vois yango nayebi te soki mpe nzambe apimelanga français yango na monoko moko nakokaka ozolinga tolanda bango nzambe miso bakasiko mpo olobi yango mpe mingi bokokoma escro ondire komisaka bato ezalaka facile mpo bato bakosa nakomprendaka te langi wa oui ma Patricia yango mwana moko ya mondibo asalaki nga boye mama na bango bayaki baodéranger mama bitumbe esuka na lingala mwasi wana mundela ye madame mon fils mwasi alobi na bombardela keka de namoni naokoka te mpona ta sosaka na nga na kopeta yo yoka mwasi na mundela qu'est-ce qu'il y a abe oyo neska ne komona bilingala eza na vibration nga bi yoka mbali nanga sonie babombarde po français mwasi wana loba lokola milinga papa naocomprendre te na alobi wawa sikoyo kanisa so oyebi koloba français te eza kokwa neti oyebi koloba te bien te sikoyo kanda ezomata sikoyo meki lisusu tokobunda wa yoka kompananga makasi kaka na lingala moninga azoloba français mwasi abi me madame nayeki mpo tosolola te ngabi me ozomona te kosoloba makasi nzoka nde mwasi bato aza koloba nde malembe interprétation nde comprendre nde sikoyo nde eloko azoloba te comprendre français zero me kokende na yo Congo te zero me yo tikala na potoire lokola bayebisinga babi yo olobaka mpe lingala te bon kana nanga papa Patrick Fomba yo wana docteur na biso zero me oyo bazobengisa ye na Congo na Félix yebisa ye na français zero me ne descend pas ne descend wana eza kokende te na Congo okende te fanda na yo zero kuna bango basi balie mbongo ya MS déjà soki l'OMS yo okokesa ni kuna biso toye na besoin na yo ngai ndeko no mpe na koluka yo parce que ngai makambo ya bamaki oyo mindele moko akende kosinele su mundele moko azala besoin sola na nga sikoyo nakomi kokima mundele fo nakangisa bafrançais na nga ndamu naza wane naza boye mosusu kutu moto aloba pe te so bomoni ngai na chaîne moko ya mundele boloba na nga te ke non mwasi kitoko boyebi oloba français te eza na rapport te mwasi kitoko nayebi koloba français te me naza mayele
na découvrir ba style ba remède à blanc d'œuf ndi français ça passe français ko kondisa moto ou soit te bimisi moto misu penya ba mama mingi ya ba africaine mingi bazana ndako akomona soko ayebolo ba français bien te mwana ne mso aleki na ko ba français ba comprendre terre nga za soki na 5 personnes na ndako bazo ba français bien kokiti nga so nga na za ba brique na ngandam yo na lobi jour na kokende eza jour wani ezali rando ya États-Unis na Afghanistan eza ba français na kobimsa donc soki bo moni penza ke bobandi ko sentir ba lo papa kuna misusu boyoki na bandi kuna les mamas bokamate bo do boswaka joaka zebo zebo bi ate eza langi na ite eza pe façon kaka ya ko soulager nga to katika na mkosi eza langi na ngate mais na kokaki pe koyeba yango mais mama ituni yoso tout est supporter la français français za langi moko pasi yango na pesi ser moko baaki kubundisa ye pe na ndako na ba voisine na ye mindele a comprendre eloko te mbala moko basukaki na bitumba nyonso to ezalaki ni na bakanda ayebi koloba français te donc bitumba ka mbala moko yango nayebisaki soko mpo oyebaki na koloba français abi mama yango kasi etinda ye mpe akenda kosala cour mais akoma koloba français bien akoma penza koloba penya français vraiment bien vraiment tantine wana na façon moko osakana te alors la famille ouais tribune donc nali ka koloba na zéro papa na biso zéro me kokende na Congo te site okende Congo te nayebi ke mama divine bandeko mosusu bako ede yo kokende nanu te ntango na yo nano kokende kuna eza te il a demandé aux enfants, il va faire ça, il bango de c'est le cas déjà. Il demande aux enfants, combien de fois on a demandé bon. Et puis baza ba français moko baza ba français milai. Oko tika comprendre ngo ata mukete. Bien kaka po mo ndako to sola na balingala omona misusu azolo balingala mo muke. Mais surtout ba no ba misusu ba yebi lingala te. Oko kaka. Surtout moko banda koloba nga déjà beaucoup après moi comme pourquoi tu me regardes comme ça njoka ayebi te ke kota kinga a bimia atika comprendre la taleka bébé il faut parler doucement siko doucement ton azolo banaye a comprendre peut-être que non la tika il peut comprendre le lobi te après na bisi répéter non tu na bisi faut siko raison nga pe na pesa kita faut un mot pour le balingale ah bien linga nga bien nana ngonda kozwa zéro nana kozwa zéro ce n'est pas notre bourse oui et na bourse na biso te yango mwana désolé baka nga soki na ke interview na TV5 yango nazo préparer ba congolais parce que biso côté koseka pe to sakante parce que ba te ce n'est pas notre bourse Boso, moi c'est qui toko baïbule ba français te et ce français comme moi c'est to. Eza comme langue on est dans ma casse. Bien boye ba na moki langue na makasi za français. Anglais ça facile. Nino langue misusu nino allemand. Ngana daga na nini? Ngana za bandeko bango nyoso baïbule ba allemand. Ngape na banda ko bwaka mo muke. Mais sur eux, maman parti c'est na kuluka mo muke to bando ça moi ba nini 4 réponses donc o est déjà aux la moi ba mot clé ya soki kala TV5 bandi o neti po na za mundele moko mtu azobondela nga madame il faut quand même to c'est un peu ko sala interview siko banda na banda ko kima moi na kokima na mbongo likola koloba français il est déjà parti soki ma divine soki français na kokati ba ki chinois ouais olingi ba micro ya batu nyonso to na TV5 kwea soki français
chinois langi mobimba kasi coronavirus ebandaki na Chine mpona basi balingi koloba na zolo yango moni bakreele bato coronavirus donc soki mutu kaka basymptôme wana fo bayeba bango kaka na zolo pourquoi bato mobimba ndenge baza boye langi na bango langi kutu ya kishinois kutu nana yango akokoka mama langi ya coronavirus kaka azobunda kaka la français eza mwa moke international mais nde eza facile te tokotravaille olie nakende oloba balopapa kuna la mama tokota bapatisa eyo nayebi yo kote ana oyo mwana poto oyo ozaka coach mwana ekole sava tututu yo nakozwa yo mposo na bina kanga neti papa nanga moko alobi kanga bana solaka na bana na biso ya poto balobaka français moko ndire nayebi te bana wana ndire balalisaka bango na France apres batie bango na bapays mosusu nayebaka te balobaka bafrançais moko neti esaka na ekoti awa ebimi moko mokomiso azoloba français nakomi lokola kizengi akotala eba donc français loko asengaki nga na comprendre papa likambo nini nasali yo mabe nini okoloba bafrançais makasi natikaki ata kocomprendre te nakokei na bango kaka boye mama yanga nakokei toute façon soki mpe balingi te nayesa bango ntala ngai mpo na tribu mongala na mongala bangala mosusu baloba na bango français bien mais soki omoni moko azobwate bocomprendre kokotila bango ngai mongala biso nde toza boye soki oyoki yo te nakei pali biso wana tout efele biso ya mayonnaise biso nai mongala alors zero mais nayebi biso deja papa kinois lekwa nakoyebi biso tokotravaille yango balobaka kufa soli kompona mpasi nayebi nanga koloba moke me eza bafrançais mosusu eza ya babombardement bafrançais misusu okoki kozwa ekosisa motu coronavirus donc ayoki mpenza faute d'orthographe moko ya ne ebele bala moko coronavirus esili matika nakopesa bango mpenza ko papa emananga nakopesa bango biloko ya moto zulu wana TV5 ekozala gera ila bakoyoka mpenza ko yango ngai nakoprepare kaka bandeko nanga bakongole mpona bakongole bakokoma manicole baane ebele boyo osali na poto bacomprendre te ke no nga mpe natokaka soki naoyeba koloba bango bien te bokokomprendre eloko te elangi makasi baotika kokomprendre yango soki bolingi mpe te na bombarde nalinga na français te nake na monoko na biso ya tribu nake nanga na kimongo omoi baluki mpe interprète so naza na moto ayebi kimongo akoti yango na français te olie nakende oloba balopapa kuna natiki bino nayebi bino kaka mpo makambo oyo ya balwemeso yango papa zelo maye moto akendaki kotumbola yo moni bino bomoni ngai nake kotumbola balomese nakendaki te pourkui nalinga nazalaka guerre na bango na français de na makambo maki alors obana bafrançais mpo bablocage eza ebelebele nafandi na ngai te bazelo kasi nga mpe na ngai kokoma neti bamalien wana je vais manger le café bango bato mobimba yoka je vais manger le café moko nakolinga mpe nakota ya bacamerounaise tu comprends ma série moi je vais ça tu comprends moi je viens chez toi pour vrai français eza pa bangolais babrazzaville bacongolais RDC bango baza na accent vraiment. Mais les restes de pays, je vais manger le café. Moi, j'ai mangé ça. Moi, j'ai vu ça. nakutani na mundele wana asalaka kuna
tosoli makambo ba blanc d'œuf nalingaki kutu te après ah madame bazwangaka interview mwa moke yango sikoyo susi na susi ekoma osala na bi ah naza na droit ya erreur te na communauté baoya komona naye koloba balopapa naye koloba kuna lisusu bakoya kobanda oseka koma mwasi kitoko bayeboloba français alikama mwasi kitoko te elikama lolemo nde eza kilo lolemo eleki kilo apo lisusu kotanga bane te elikama bane te zela mokokende kongo te Félix ayi ndeko na biso toboyi te mais zela kokende na okongo te eloko yi te kuna okende te mibatela l'OMS bayi na besoin ya koya koetufe yo pamba bakango monoko baloba koloba te no alors soko okoyoka mpe monoko oyo te mama Patrice ayi wana bato bakointerpele ngai nayi na bato na ligne nazomona bazoba bafrançais ebelebele bakosunga yo misusu mpe nde nalobi boye ngai na selibele te ngai nakoba verité na selibele na ngai mpo langi na mokili eka français te langi mobimba soki ozoloba ngo sa mapeka ezotoka yo ndiki osali crime ozokotokaka soki oyebi koloba français yango bie tomona miso miso ekomi yo lokola okomi ondire moto soki ayibi moyibi te me oyoka koloba français te bomonaka bamusicien te bamusicien nyonso te bamusicien mosu ya congolais so bayebi koloba français te bakomika bon mefani esuki epuis baza kaka na 10 minutes 5 minutes mais bana bafamille yango bayeba bafrançais eloko eza avantage yango mwa moke susi na ngai yango wana donc soki bomoni ngai naleki donc bosatendre na tout Mobutu alobaki avant kufa Mobutu alobaki comprenez mon émotion nga mpe nazoprépare bien bo comprendre mon émotion jour wana bosatendre na tout soko kozala na masuba osubi deja po okoyoka oyo bayoka te toyokaka bafrançais mais jour wana okoyoka bi yakomona mwasi oyo motuna esalaka toni eza question moto esalaka te eye question nde ya monde eza bouse na bacoronavirus bato baza stressé donc kanisa biso tofandisaki bafrançais ndambwa ese bimi bafrançais ese bimi kako to français na ngai banda ekoya moko nazalaki na lepo sikoyo lepo mpe eza te makambo manicole naokali mopasi manicole règle na ngai ekangami naye na ménopause ebelebe nazoyeba lisusu na whatsapp na ngai mwana moko abotama mwana na botama na kaka coucou tantine moi je vais la crème moi je vais ça ta okoko facilité nga abi quoi tantine ese polo balinga abi ngapilo koma ngala koma après tantine t'inquiète moi je peux parler français toi tu peux malabi nzambe banoyo abandaki kolopo sikoyo mpona répondre nazeli moi 3 jours na maîtriser na yoki na ba audio na yoki natali nga zula na koloba lingala mwa moke ondala mwa koloba français ngo wapi tanga ya kosala kutu bakura oyo ebele pourquoi natiki bito la famille zero kokele te zero mena koyebisa yo yoka conseil napesi yo soki okokende awa toyi na poto toyi na confinement donc tofanda na biso koluka lokumu ebelebele te ngai deja naye na balokumu awa bato baza na ligne awa bato mosusu babengaka ngai mama sanza zwa mwa 10 eyi lokumu bongo ngai na kokende koluka lokumu na mindele bayeba blanc d'œuf ezogeri anglais kutu nayebi te allemand nayebi te français kutu nzambe na ngai français ya coronavirus
coronavirus ayi biso makambo be bon siko na kokende koluka omonaka bamindele yango ebelebele ni to profite na biso baoyo kutu oyo banoir oyo bayebi koloba lingala te bayaka ebelebele okokana bate boke koluka bakamarade na bino bainterprete kuna eza langi moko eza fasi te encore na baconfinement oyo epe lisusu nyonso to ese ebungi te nakosala mwa kulu moke mpo makambo ndenge ekomi kokende ya bamaki oyo eyo osengaka ifo koloba mpe français te mais français na ngai eza français moko ya bwaka nzoto oyebi maputo oyo bato bade koteka na bakongo mpona ya babwaka nzoto oyo bafrançais ya bwaka nzoto tona bafrançais ya bwaka nzoto tona bafrançais oyo bano babotami awo donc ye ya ngai eza bafrançais ya bwaka nzoto oyebi bwaka nzoto bamaputo oyo si moto balati bake koteka ko ngai mpe moto naza mpe française te kote wana nde esika nde tonatiaka monoko makasi nde pasi wa maniko mpenza na française naza mpe tenclair bonga naye mondele monoko makasi ndoki te bozala bien alors la famille natiki bino zelo mais soki ayoki conseil na biso malamu soki ayoki te docteur fanda na poto papa Félix tika ndeko na afanda ozomona alors ayi naye na babengaka yango nini yango mpe pays yango soki Madagascar soki nzambe tala baniveau ya bapays bakombo ya boye ekoya kosalisa motu baerreur moko ngai yango mokomiso esi na supprima video moko mpona likambo ya france bien bamiso bakomprenaka te oyebi ko na gafaka me bakomprenaka te nakei nalongoli video bakoya kokata pardon nalongola video zero kokene madaga soki madaga na yo soki madaga na yo tikala madaga na yo kuna kokende oyo ya biso kongo te zela moke angwalima ye kuna kabila ye kuna angwalima kuna ye kuna akoya kokopele na baLOMS pa zomona zelo mibatela nzamba abatela oyima ele me mibatela alors bamama sikoyo tokomi butunga na kotika bino oyo mpe balede na bino ekangama soki video esisi bokende na douce bokende kobaka bamaki toye na confinement bokende kobaka kuna barege ebimaka oyo ekangama bapapa soki diabete bomeli kisi bomela deja bamaki deja mela maki na pokwa bolali bomelisa mpe bana bolali soki mpe omoni ke olingo ya monene melaka na zone meli maki na zone bokomona nga te confinement te mabundia me moto aotaki kobela nyonso eyeba maki te me avant nakende interview wana na mondele nakoyebisa bino bamisusu tosola na bino na whatsapp bobwakela nga mo bafrançais ya mwa ndamu bobwakeli ngai osala neti pose nga question comment tu as trouvé le blanc d'œuf après nga mpe na bandi kozongisaka epi soki omoni kote na bebisi obongisi kote kasi balobaka l'union fait la force totika koseka so moto ayebi koloba français te koseka wana nde yango ekomisaka bato lolemo kilo moye moto aloba eza te mpo nde boyi bamisusu boyi koloba français te bokosala mpe kulu te bokopesa mpe bato kulu na internet olie totikaka bato bafingaka bato na balive bomoni te oyebi koloba français ozwi mwa nombre ya bato bato bayebi koloba français te boyebi kokoma te chaque soir nazalaka na live natangisaka ta ngai koto nayi partante nga deja nakoleka deja moto ya liboso nake deja nakoyebisa deja nga na ndimi mpo banoa problème na bino eyi to baverité soki osoki na D6 soki na D6 osoki na 3-6 4-6 4 eza te keno oyebi koloba français bien te ozokoka te mobali mpe akenda bana ifo osala devoir osala ndenge
yango na koloba ba mama soki naina ba mama misusu boyebi koloba ba français ba papa misusu ba français ta bosaka ba live ya ko enseigner bato bi live na ngai na ingi na apprendre bato comment koyeba koloba français comment ko tanga français tala ku façon komona passe ba noir na osela bino video mo boyo ngona soni toza besoin soni te bato ebele balakisi bato kolamba na internet oui ou non nga pe na yibaki mai iloko moko mama moko asaki ya nini ya ezaki ni ndunda na yibaki yango kuna tozoka makambo malamu na yibiki surtout likambo koloba français bien te esekisaka mais eza ide ya mabe te parce que bamama ebele baza na bana bango moko abundana na devoir azo comprendre te tala bamama bo bandosela biso ba live oyebolo ba français tala yaka kosunga bandeko salaka ba live obiki tala ata tokomi 1 ti tokoma 100 tokozala wana c'est le moment tala totika bamisusu ko tika orgueil bato wana ngako tukutu motu soki omoni obi mama isanta koti live ya moto wana naza na kaye na ngako bien sûr nga na kaye na nga misusu papa aza na voyage bana baza na devoir sikoyo eza na bamo mosusu okomprendre na français tosani yango basebela banoa babotola bango bana mwana kenda classe devoir basalaka te devoir tala na kati na nga video to wana tokoyamba nsima bozwaka deja baide yango to créer ba système ba live bo créer oyo yebi lo ba français créer ça live qui ya kolakisa ko apprendre bato comment s'exprimer si mutu bato mususu ba rata misala likolo ya présentation même kaka na français ba poser ba question sur CV à comprendre rien ba okasenet que non aza compétent njoka aza compétent. Pourquoi français aki milinga ekoti awa ebimina ba tantine na yebi ke basu basala ba video ya kolamba misusu basala ka kofinga misusu bosala biso ba video ya ba cours ya français ya ko expliquer yo mto osala cours wana soko se décide osala live wana ko se moquer zala na secret professionnel mtu so koyelo na privé msusu abengi yo devoir à moi na to opaki ko expliquer tout bi oyo mo elakisi bo so expliquer mtu na lingala déjà oyele na français à comprendre mais ko se moquer secret professionnel poza net nga naza na WhatsApp na ngai so combien de messages plus de 500 naza na baka naza na ba masolo ba mama bato tellement ebele eza secret professionnel bon net les réseaux sociaux ils permettre biso comment communiquer il est temps pour sauver pe ba femme africaine mingi na zo sa vérité malgré surtout biso toujours ba côté RDC ba misu baza très orgueilleuse mais ba oyo baza humble baza nga naza mwana muke mais ba mama mikolo bayaka omona mama mswazo betolo histoire na ye oyo kai na audio ufandi pe boye parce qu'elle a communiqué ça. Alors besoin idée oyo moni aza capable à maîtriser à français na ye bien okope sa ba maman misu cours pourquoi pas vas-y mais ko se moquer ezala tenet ba noir mususu ngam na defisaka mbongo wana non c'est pas ça c'est pas bien so bino musalo nga na sala raso ba musu ba sala ngo nde musu ba bisa ba secret bato alors vraiment il y a tout ça ba difficulté belé même nga na s'exprime mais il y a encore des soucis naza meilleur kakate il y a des mots mususu pour bien mots ils sont compliqués
mais même si maman me soit sa femme seule. Mais il va français te comprendre devant moi na ça on est. Si vous en allemand, et c'est un peu comme ça, ma vidéo en allemand. Si vous en à Londres, ça en anglais, ou aider ma tontine, monsieur, ou il va appeler ma femme seule. Même si papa est en andar, mais même si papa est occupé, mais ça, la maman, elle soit relève. Vous essayez un peu de sensibiliser le quoi. Vous en France, vous pouvez se débrouiller. Vas-y avec des directs. Ça là va direct, vous pouvez connaître quoi apprendre. Ou les quitter. Ou ya kozwango comme si vous la ça va tout que yo de le français, tu t'en fous. Parce que mon ibiso va noir un problème ça orgueil za makasi complexe za makasi nga nazoyeba na Suisse awa eza na bureau moko nakenda nayebi te so une année ou 4 ans passé basalelanga lettre ya administration papa na expliqué problème babeta papa bakangi eza gratuit eza place mo basala balettre baidaka bato oyo baza ya difficulté même comment coécrire nga basalelanga lettre wana lettre ezokende na bureau mais toza mpe na banoire baza mayele oyo koma bakoko oriente bato soki oza tantine omoni kokoki oza capable sala balive na yo biso nyonso toza mutu neti nga na osoutenir na ngai nakoya mpe wana naye na kaye na nga na biki na nga alipo nga koto soni nayokango te soni te dans le sens que soki eza eloko ezo apporte nga un plus donc namoni te pourquoi nakozala na honte nango non tomikitisa tozwa plus ya bien mais avec orgueil tozwa moins ndeko na nga mobali soki oza omoni que s'exprimera bien na français essaye oaider bandeko no banoire eza bandeko no misusu banoire ya mibali bamisusu mpe baza français mobulu c'est pas un péché moninga mosala neti nasala o yango nalobi eza secret professionnel nakutana na bamama ebele na bapapa nga bapapa misusu babenganga mais neya na secret nakoloba te makambo na ye osala live na nga me nakoloba te nte ata bamisusu na Suisse nayebi bamisusu bafana na Suisse naza na bamakambo misusu nasola na bamakambo bamaki misusu ama Nicole na complication moko boye osololi problème mabe eza kaka na bandeko misusu na akabeli yo mbongo ani bato nyonso bayeba adefisi yo mbongo eza ce sont des mentalités ya banoir mais c'est pas tous les noirs toza bongo te mais eloko nazosenga keno vraiment idée oyo bopratiquer yango ekozala bien bokoide vraiment beaucoup de gens tolanda te mosusu ya olakisa nini alinga bazosala balive alakisa bato ke ya eboloba français tu t'en fous de ça ngai ntango na bandai kosala bavideo makambo amaki ezalaka botango nayebisi bino nazali maboko mwindo nazalaki mwindo ntango nasali bachimie na nga makambo ya crème na nga wana ya nini na nde batonti mosusu bato mosusu mpe bakomi kobonga maboko c'est comme ça tobandaka na 1 tokomaka na 5 na 10 maboko na nga lelo ezokende presque ba une année echangeaka te mais bato mosusu bayebi nga mpe na Suisse maboko mwindo natia mpe bafoto tututu epuis naye na makambo amaki lelo ezosunga na mibali na basi lelo mwasi mosusu akobengama Nicole na bezosie na nga mwasi ekangama alisala glaso ya maki baka na se biso basali te papa olobi ni mokongo pasi mela kopo ya maki nyonso to eza toye na internet lelo boyebi nga boprofite obike ma Nicole mapeka na nga solo makasi zwa citron zwa blanc d'œuf tia et c'est ça solo mapeka ma Nicole règle ezosala pasi mama zwa na sucre pakola ma Nicole mwana na nga azosala toilette te melisa emaki tout ça ça va implice pourquoi pas beaucoup ça ba live te ya kopesa ba cours comme cours d'histoire to kolandela bafamille mosusu misusu bamama mosusu baza na kati ya badifficulté y compris même bapapa soki yo na mutu na yo oyebi kozose moke no na bato te
bato bakanisa ke no osala live ozo expliquer bato na bafrançais olingo ede bato bazala na difficulté ya français bayeboli bafrançais bien te oede bango bato mosusu bazose moke. C'est un fou. Tika bango va parler. Laisse parler les gens. Tika bango. Yo ebike osala ngo na simplicité. Yango na osenga na ba papa oyebi ko s'exprimer bien na français, na allemand, na anglais, na ba langue pla ba pays place boza. Zwa caméra na yo, zwa portable na yo, kota Facebook en direct. Yaya, lobaki nazo ko baksa un plus. Olingi o aider bato bazo koka kosola na français to expliquer po ebele barata misala likolo ko s'exprimer na français karaté na langue ya pays place ça à comprendre o l'accès comment ba sala la CV comment ba se présentaka comment tout c'est important. C'est important. Nga mo ya ona nga ba kenda ko pas mondele ba bureau eza ba oselo lettre po ekende na bureau moko zwa musala eza misusu obwaki ngunda oza na mutu te mais ba bureau eza nga na yebi ba bureau mo na Suisse ata mutu abwaki ngunda mais ba oselo recours eza gratuit ba obetelo na machine bien propre. Mais toza na ba noir baza ba intelligent. Oui, baza ba tonton ba tontine baza batamaile ba noir. Alors, bon sauver, tout sauver, parce que bientôt Afrique est rebonga, tout essayer un peu qu'on agrandir encore ma cambébile. Noir en a besoin, il y a changement, il y a intégration à Rolanda Bissot. On a besoin, il y a fertilité à se moquer, laisser parler les gens, tout petit qui va. Neti nga nazaka supena na tante omone ya omona bakaki mamaki mutako benga ngata bandu ba ma Nicole est-ce que bina blonde d'œuf et comme ça libo mon plat yebsanga na convaincre pourquoi j'ai pas le temps donc ceux qui bantu mususu ba pesa témoignage oui. Mais boye bake biso ba noir toza facilité na orgueil na ko se sous-estimer na critique sur bandi idée oyo zala toujours na courage avec le temps au sauver bato ebele ba famille et surtout ba famille c'est très important et on a zo senga na ba tontine boza tozala na système ya créativité bo tout le système te ya ko trop ko copier mona mwasi mususu aina o ngai na la ba kata kama kayabu ngolo et comme o balamba ka cuisine non c'est pas ça mais besoin mona te non même na poto ils ont la batu bele baza na besoin enseignement pas na besoin orientation ba français wana ba langue wana ba explication wana tout kaka ndeko no ako aider yo plus talaka ngani na salaka émission misusu moni ba mama misusu mona boy asomi crème maboko e bandi misusu na bandi biso maboko no po bando koma net yanga boy e bando sala boy no zo ateme pa mondele eza mbongo menga na ofuti sote misusu na bandi ko expliquer yo mon obenginga ma Nicole na besoin maki wana siko ba sala ndeni na zo ka bete na ozo attend mais pas mondele aza na temps trop te. Voilà pourquoi nayebi ki bato mayele baza na live awa ebele na babasi mibale bozwa idée na considération bosala ba live nayebi ki fi moko ya ekolo na biso babotolaki bana mpona devoir nayebi ko comprendre ke alors comprendre ba devoir à bana te parce que langue la pauvre. Mais pourquoi? Est-ce que ça n'est pas orgueil? Ça orgueil. Malgré mon tour Nzambe, mais ba noir et belé baza très orgueilleux. Ba ngaraté ba moni amoni ka yebi le côté, c'est pas bien. Mais tout na ozonga lisusu na ko sala émission yo na ko sepela jour so na fandi na mona idée yo mutu moko azo sala émission te ezali
cours ozopesa bato par internet cours à distance ezali ozwi ide wana volonté wana otie nano mbongo te me moto oyo obanda comprendre aoya na mbongo omona bi zwa mwa 100 euro 50 euro mela msu ofungoli mayele français na ye mpe eamélioré déjà bongo yo oyebi français oyebi anglais oyebi allemand mpo garde yango non bacours eza te alors nzambe azala na bino bonne soirée vraiment tokutani prochainement mais c'est un sujet moko très délicat tokoluka kodébattre yango mpona tozoprépare afrique ya lobi tokozonga po essaye mpe tout le monde azala na base moko ya malamu. Merci beaucoup et bonne soirée la famille mpona bato mpona bacommande na bino vraiment bientôt nyonso tozofungwama bamisusu naza na bambongo na bino bamisusu nini ese bino bozela donc bientôt bacommande ezozonga epuis bosala bacommande na bino donc tokutani prochainement mais mpona idée ya cours sur internet mpona koaider bafamille bobosana te oyo akozwa courage nzambe okanisela merci beaucoup.